Shalom et bonjour peuple de Dieu. Napesi bino mbote na kombo na Yesu Messia. Kolo Messia apambola biso pona soirée ya lelo pona poko ya lelo. Kobele mesusu na 130e soirée to pe journée. Ezali eloko moko ngulu o nzamba asali biso kotala basacrifice ya boye kokoma susu na mokolo na biso na poko ya lelo na intercession générale kolandisa maprogramme oyo epesamaki na kati ya mois oyo ya avril. Vraiment kolo Mesia apambola biso yango esu napesi mbote na bandeko nyonso bazolanda ngai na ntango oyo na kati ya réseaux sociaux na bandako na bino bisika boza na mosala na mutuka na nzela ya kole partout où vous recevoir un message où vous dépendre na air où vous yango yango tikete kolo apambola biso pona soirée ou intercession bien me kolo Messia apambola biso ete tolobaka kolala kolamuka ezali habitude te soki tozope masoki tokuta na baservice ya boye eza po ete nzambe alingi ngai na yo soki nzambe te tozali eloko te lolenge nga mpe nakoti na kati ya chambre nayebi kosenferme nayebi mpe keza na ndeko moko mpe na ntango oyo oyo mpe azoyeba kozwa kwe na ye ya malamu mpona kota na kati ya losambo oyo ya intercession générale oyo ezoconcerne biso nyonso le peuple de Dieu et le serviteur de Dieu. Bien-aimés dans le Seigneur, vous savez que dans la prière de l'intercession, dans la prière comme ce genre de prière, ezalaka eloko monte yaka obligé to pe yako forcer mutu mais kasi ezalaka moto oyo se sentir que akoki po ete na mokanda ya Matthieu chapitre 6 na kota na le verset 5 tu na 6 ezoloba la même chose ezoloba ete soki to pe tango olingi obondela kasi tango olingi obondela yeba kokota na bisika oyo ya secret donc ezoyebisa mutu soki tango donc ba obligé te soki olingi obondela soki olingi o luka nzambe donc la prière ezalaka obligation te la prière ezalaka forcément te faut kaka oyebisa mutu abondela te yango ndenge moko mpona biso ba intercesseur na ba intercesseuse toyaka na présence ya kolo toyaka kobondela parce que tosantaka ke nous sommes obligés de le faire parce que eza na eloko moko elobaka na kati ya mutu la voix audible wana ntango elobaka na kati ya moto azali motu ya maombi mwasi ya losambo donc esalaka automatique yango mboli na ntango oyo okomona mama moko na kwe na ye azwi mwana na tie na se azwi déjà position na ye na bible na ye avandi na kwe na ye c'est-à-dire que nous voulons chercher Dieu parce qu'il y a des cas, tous les médecins, tous les médecins, des médecins qui vivent avec leurs patients. Donc, tu y a mikolo nyonso, tantôt, ezosenga mpe kolandela yango na kati ya bafermissement na kati ya kolendisa mais à part na kati ya fermissement kolendisa mpe esengi ete lifo mpe toyeba kopesa toyeba kosalaka mpe soin wana ezala soin moko intensive ezala soin moko oyo ezali ke koatretenir yango na nzela losambo kolandela ete po ete monguna azwa accès te likolo ya brebi wana yango moni sans plus tarder bien aimé etant ke nga na yo intercesseur mpe intercesseur na intercesseuse na kosenga na yo bien aimé toyeba lisusu d'abord kokende komipetola kokende kosenga lisusu mawa na nzambe katikati na biso na bisika oyo ozwi mpona kobondela banda koinvoke kosenga mawa na nzambe parce que na baprière aboye soki intervention ya nzambe ezali te eza kaka se pasi toyebisa nzambe ayokela biso mawa asanctifie apurifie bisika oyo tozali na bisika oyo ozobondela na bisika ozorecevoir message oyo yango bisika ezwami yo bien aimé oyotala ete na kati ya makomi na nzambe ezoloba ete kasi sans komipetola moto moko te akomona nkolo Mesia alobi supi loin ete kasi loboko na nzambe eza mokusi te mpona kobikisa biso se ete matoni ezali mosika te mpona koyoka biso mais ezali bafaute mabe oyo tokomettre liboso na nzambe donc il est temps oyo ngana torecevoir évangile toyeba komikitisa liboso na nkolo ainsi ke kosengama na nzambe avant tokota na kati ya mozindo ya intercession tobonde na nkombo na Yesu Mesia. Père de gloire, Jéhovah Nissi, El Shaddai, Adonai, le Dieu sanctificateur, le Dieu qui nous sanctifie, le Dieu qui nous a délivrés de la servitude diabolique. Père de gloire, nous venons encore à toi pour
demander ta miséricorde dans nos vies, Père de gloire. Père de gloire, yo kela biso ma appeli mbisa biso Yahweh. Tozongi na siya makona yo, tozongi libosono pona kosenga to pona kolela Yahweh. Maona okati na biso Yahweh. Maona na tango au Père de gloire. Tozobanda ete prière o Yahweh. Tolingi to mona ete loboko na nguya kati na biso Yahweh. Tolingi to mona ete Yahweh. Yoza na kati na biso Père de gloire. Mais te comprendre ete ce qui m'a soumis tali kati na biso Yahweh ete eloko moko te ko marcher Père de gloire. Yango to senge pa na o ke na biso mawa. To senge pa na o ke na biso mawa. Père de gloire, maona likola ministère au Pessingai. Maona likola ba umbu na yo. Maona likola ministère de la repentance avec foi. Maona okati na biso Père de gloire. Maona likola ba chaîne ba de forme au Pessibiso Yahweh. Maona likola ba instrument au Pessibiso pour la cotiser la kati ya mosala o Yahweh. Maona la kati na bisika oyo. Maona la kati na sala o Père de gloire. To sengi maona Jehovah Jireh. To sengi maona Adonai. To sengi maona libangala talo. O Yahweh ke la biso mawa. Yondo limbisa biso Yahweh. Na pokwa lelo. Na moma o Yahweh. Tozonge pana yo. Pona kosenga maona yo Père de gloire. Maona liko na biso. Maona katre na biso Père de gloire. Yo ke la biso mawa. To pusane liboso no Père de gloire. To en liboso no Yahweh. Yo ke la biso mawa. Jehovah Jireh mawana yo. Jehovah Jireh mawana yo. Yo kabiso mawa. Yondo limbisa. Yondo sanctifié. Yondo purifié biso Yahweh. Na kati kati na bisika o Yahweh. Mais mettons au bon de la paix en même temps, on a intercéder pe kosenga makila maesu e ba ko purifier e ba kolongo la semence nyo so molili katikati ya bandako na yo na libota na yo na bisiko zalozo bondela na secteur ozaleli na kwa ozi pona ko intercéder senga le sang de Jésus e banda ko purify e banda kolongo la semence nyo so mungu na katikati na biso na kombo na Yesu Mesia banda ko invoquer makila maesu tango zo bondela ko bana ko intercéder tango zo bondela bana kosenga le sang de Jésus yango nde purifié yango nde longola semence nyonso ya bondoki semence nyonso diabolique yebisa nzambe makila na yango nde petola na ntango oyo tobelemi na présence na ye yebisa nzambe le sang de Jésus yebisa nzambe le sang de l'agneau yebisa nzambe le sang qui purifie benga makila mayenso ebanda kopetola ebanda kosokola bomoi na yo ebanda kolongola semence nyonso ya monguna ebanda kolongola bakipidité ebanda korendre yo pire pour être aux à la juste concentré la présence ya kolo ministre à la fixer pas dans kolo na kombo na Yesu Mesia banda kosenga le sang de Jésus katikati na ya ebanda kosokola biso ebanda kopetola e Yahweh tobeleli na pokwa lelo ete osoro makila na katikati na bisika o Yahweh na bisika tozwami Yahweh pona kobondela Yahweh makila banda kosokola banda kopurifier ebanda kolongola semence nyonso ya bondoki Yahweh le sang de Jésus le sang de l'agneau de of grâce Yahweh yango nde purify Yahweh yango nde takashi Yahweh yango nde longola semence nyonso ya bondoki nyonso ezalaki ya yo te papa lourdeur ba pensée arrière Yahweh tobeli makila na Père de gloire yango nde banda ko purifier yango nde banda ko longola yango nde banda ko laver yango nde banda ko petola na kombo la Yesu Mesia baba toyekosenga makila maya yango nde purify Yahweh yango nde petola Seigneur Jésus et le sang de Jésus le sang qui nous a délivrés, le sang qui nous a rachetés, le sang qui a brisé les alliances de nos familles, le sang qui a brisé la condamnation, le sang qui nous a lavés dans tout un péché que nous se retrouvons, Père de gloire. Et par ton sang, tu nous as lavés, par ton sang, tu nous as rachetés, Père de gloire. Le sang de l'agneau, le sang de Jésus, yangone bandako purify, yangone bandako takasi Yahweh, tobeli makana katabisika o Yahweh, yangone bandako sokola, yangone bandako purify Yahweh, le sang de Jésus, le sang de l'agneau papa tobeli makelo Père de gloire et banda kopito la micro oyo banda kopito la téléphone de wagosalela pour na partager message oyo Yahweh le sang de Jésus et rendre biso pire tous à la propre liboso na ya la kata lo sambo intercession banda ko purifier moto sa intercession biso la kata bisika o papa to senge pana ya to lele pana o papa to lo sambo la biso comme pana ya Père de gloire et ba ko ka biso la kata lo sambo to ko sala papa et Yahweh nous sommes là que à toi Père de gloire nous tous ko invoquer makila maya yango ne ba ko purify Yahweh yango ba da ko peto la biso Yahweh na kombo na Yesu Mesia les sang qui justifie les sang qui nous a rachetés les sang qui nous a délivrés makila so ba makina ngomba Golgotha yango ne ba da ko sokola yango ne ba da ko purify Yahweh to beli makila no katikati na biso Yahweh na kombo na Yesu Mesia qui soit ainsi bien mais quand on za ko intercéder la ligne ko senga alors était
tokende ko invoquer la présence de Dieu, c'est-à-dire que la puissance du Saint-Esprit katikati na biso. Bebobi que la kata ko bonde, la kata intercession, la kata lo samba boué. Si nous ne sommes pas guidés par l'Esprit de Dieu, bien aimé, tout ça la cause d'allier désir charnel. Il a dit que ce n'est pas nous qui prie, c'est l'Esprit Saint qui intercède pour nous, bien aimé. C'est tout ça la cas juste que ça la recours, mais ouais bah ko traduit pour être le samba auto ça la ngaina yo et comment ça la bien interprété manto yanzambe et ça ka cher Saint-Esprit. Yango to senga le Saint-Esprit kati na biso abanda ko konza, abanda ko diriger. Bien aimé ozobela l'Esprit Saint, l'Esprit de Dieu, et ça a son contrôle la mission yo, ya monoko na yo, il y a tous les gestes oyo ko sala et ça la geste prophétique, la geste oyo ko transmettre des choses oyo za ki caché, oyo na ko marcher te, tango ça va geste ya ko briser ya ko buka, ba geste na ko compter na kaya munguna, mais ceux qui sont dans ce passage kati na yo, a tous les gestes wana e ko sana ngolo comme côté, ya ngoyebisa ko lo Messia, atoni so na molimo na yo. Yesu Messia zo ba ete l'esprit du Seigneur est sur lui. Molimo na nzambe ya kati na nkolo, ya ngoyete azaki na makoki ya ko délivrer ya ko bikisa, ba captive, ba to wanda ko bela ete ba so lobiko. Ya ngo so za esprit en nzambe, okomona ete ta façon de parler, ta façon de prier, ta façon de penser, ça sera différent avec cela. Ya ngo tango zo ami na tango oyo, oyo nzambe atondisa yo, a rempli yo par sa puissance saint, ainsi que l'esprit de Dieu est kamba. Et dit que j'ai kati na bisika oyo, tozo bonde na kombo la Messia banda ko senga molimo na nzambe, senga l'esprit saint, ya to beli molimo no kati na biso Yahweh, l'esprit de sagesse, l'esprit d'intelligence Yahweh, l'esprit qui donne la force de prier, l'esprit qui donne la force de prier. Oh cher Saint-Esprit, nous te demandons de venir siéger dans cet allié, Père de gloire. La carte d'intention générale, Père de gloire. Nous n'arriverons pas de bien prier si ce n'est pas parmi nous, Père de gloire, parce que nous avons aussi nos faiblesses, nous avons aussi nos pensées, Père de gloire. Nous t'invoquons l'Esprit de Dieu, nous t'invoquons l'Esprit de force, nous t'invoquons le cher Saint-Esprit, viens prendre place dans nos cœurs, dans nos vies, Père de gloire. Te beli molimo no katena biso, na mercredi o Yahweh, to be to zonge pana yo, Père de gloire, ko se repesa biso makasi, yo renforcer biso Yahweh, et te molimo na ya, yangonde kota katena biso, et te molimo na ya, yangonde simba biso, l'Esprit de Dieu, l'Esprit de sagesse, l'Esprit d'intelligence, l'Esprit qui ouvre les yeux, l'Esprit de la révélation, pour être la parole dit qu'un peuple qui marche sans la révélation, c'est un peuple oh bakoufa, c'est un peuple qui n'a pas de frein. Yahweh yangoto senge pana yo, Père de gloire, oui ba couper sa biso makasi Yahweh, il va renforcer biso spirituellement, na kombo na Messia, yango naza ko invoquer molimo na Yahweh, l'Esprit de Dieu, l'Esprit Saint, de Holy Spirit Yahweh, yango ndezo contrôle la bisika oyo, ya plateau o Yahweh, ya soir lelo, Yahweh to beli molimo na yo, yango to invoquer molimo na yo, yango ne couronner biso Yahweh, ya butwa lelo de guérison, de délivrance, de joie, de réussite, de la paix, avec ton amour saint Yahweh, afin que de nous relever encore Yahweh, l'Esprit de Dieu, remets-nous à nos postes Yahweh, l'Esprit qui nous tient de rester toujours ferme, l'Esprit qui nous tient de continuer de veiller sur nos postes Yahweh, l'Esprit Saint, l'Esprit de Dieu, bien aimé tango zo bonde la, anako invoquer molimo la nzambe na katanda kona ya, na bisike zwami yo, yebisa nzambe molimo na ye, epesa yo makasi ya kobonde la malamu, parce que nous allons ba eketide, tokoza la pe na kati ya kozanga, eloko ezali te na ndako, le ezali te, bongo afuta ndako ezali te, mais tango tali nyonso wana, makasi ya koprie ezali te, mais yango senga cher Saint-Esprit, apesa makasi ya koleka, l'Esprit de Dieu, molimo wa nzambe, yango nde shimba biso na moto alala, benga molimo mo santo simba biso, na kombo na Yesu Messia, Père de gloire, everlasting Father, yo tondi sa biso na nguya na yo, na kombo na Yesu Messia. Na kombo na Yesu Messia, qu'il soit ainsi. Père de gloire, molimo na yo, ezala kati na biso, epesa biso makasi ya koleka, na kombo na Yesu Messia. Bien aimé, au bon deli malamu, kola pambola biso, parce que toi la carte intercession générale, et oyo, et pesa meli biso, ba oyo bazali disposé, ayo za bato bazali disposé, ah bon bazali disposé te vraiment, tu écoute to ko sepelate, to zalane longo po akobeta biso libaku, ayo za ka muto amoni ke akoki, oyo abona akoki te.
yenda kopesa nde requête te babondela mpona ye mpo nzambe apesi makasi parce que awa eza makambo ya bitumba yango moni intercession donc tolobelaka intercession elakisi nini ezali moto aza na kati ya combat spirituel. Quand on parle de combat spirituel tozomona bitumba contre badémon contre baesprit ya mabe contre oyo ezoluka biloko nyonso ezoluka ezangisa pepe de Dieu bana nzambe kimia ensemble ya biloko nyonso mabe wana nde toyaka na kati ya intercession mpona kocombattre yango yango boni prière ya intercession ezalaka prière mpo bato baolala pongi te ezalaka prière mpona bato bazwa te mpona avani na kati ya prière intercession komi kotia te kokoma message na kati ya telefone na ye mwa abimiaki oyamba appel te intercession ezali makambo eza makambo ya bitumba ozalaki diba okozwa retour ozalaki diba okozwa fimbu ya monguna ozalaki diba okokweya yango ntina kati ya prière oyo tobengana na kati ya intercession pourquoi mpo toevitaka distraction tomoni moto azwa ya kobeti soki bako tokobengana ye tokotia na mise en part mpo tokolinga ta fungela biso porte c'est ça nde tozala na kati ya intercession mpona koeveye mpona kobondela mpona kokombattre basortilège nyonso mabe na kati ya peuple de Dieu. Kolo apambola biso na kati ya livre ya Actes des Apôtres chapitre 12 dans les versets 1 tina 11. Le biso était vers le même temps, le roi Hérode se mit à maltraiter quelques membres de l'église et il fit mourir par l'épée Jacques, frère des gens. Voyant que cela était agréable aux Juifs, il fit encore arrêter Pierre. C'était pendant le jour de pain sans levain. Après l'avoir aussi, et je m'excuse, après l'avoir saisi et jeté en prison, et il le mit sous la garde de 4 escouades, de 4 soldats chacune, avec l'intention de le faire comparaître devant le peuple après la Pâque. Pierre donc était gardé dans la prison, et l'église ne cessait d'adresser pour lui de prières à Dieu. La nuit qui précéda le jour où Hérode allait le faire comparaître, Pierre, lié de 2 chaînes, dormait entre 2 soldats et des sentinelles devant la porte, gardaient la prison. Et voici un ange du Seigneur survint et une lumière brillante dans la prison. L'ange réveilla Pierre en le frappant au côté et en disant: lève-toi, prosternement, le chaîne tomberait de ses mains. Et l'ange lui dit: mets ta ceinture et tes sandales. Et il fit ainsi. L'ange lui dit encore: enveloppe-toi de ton manteau et suis-moi. Pierre sortit et le suivit, ne sachant pas que ce qui se faisait par l'ange était réel, et s'imagina avoir une vision. Lorsqu'il eut passé la première garde, puis la seconde, ils arrivèrent à la porte de fer qui menait à la ville, et qui s'ouvrit d'elle-même devant eux. Ils sortiraient et s'avanceraient dans une rue. Aussitôt l'ange quitta Pierre. Revenu à lui-même, Pierre dit: et je vois maintenant d'une manière certaine que le Seigneur a envoyé son ange et qu'il m'a délivré de la main d'Hérode et de tout ce que le peuple juif attendait. La parole de Dieu. Bien-aimés dans le Seigneur, d'abord, dans la carte à intercession générale, il faut faire d'abord l'effort de comprendre nini otobenga intercession. Quand on dit qu'on a expliqué awa, l'intercession eza kolakisa ke moto oyo azana kati ya bitumba. Le combat spirituel. Alléluia. Et avec l'état, un jour, on a un peu coupé sous son enseignement intercession. On a expliqué la catégorie de prière de la carte d'intercession. Et puis, autre chose, et puis, on a expliqué la puissance de l'intercession ainsi que l'intercession va former ebele vraiment eza nango kaka likambo ya temps bokoyeba koyekola mpe koyeba biloko mosusu mpona koyeba ndenge ya kobonda na kati ya prière intercession. Toyebi ete l'intercession
est un véritable combat spirituel dans lequel on s'engage à lutter contre les forces démoniaques avec les acolytes qui s'attaquent, séduisaient et cherchaient à détruire le monde. On a compris. C'est ça vraiment, définition et interprétation selon notre compréhension. Alors bien aimé, naza kunate, naza na point oyo, et ko sungangana yo po, to e ba un peu comprendre ko bonde la pose aki, ozo moi idée peut-être assister à l'intercession, ba intercession zanini, ozo lampe na idée. Alors bien aimé dans le Seigneur, à to comprendre était Pierre azalaki apôtre de Jésus, pas apôtre, azalaki apôtre de Jésus, pas apôtre de Jean mais apôtre de Jésus. Ce sont les apôtres au kolo Messia yemoko aponaki. Pour bakota na kati ya bilanga ya mosala wa bandai kosala, ba comprendre le travail na ye, ba comprendre l'œuvre de Dieu. Alléluia. Mais c'est arrivé que un jour, le roi Hérode azalaki na époque à Jésus te, roi Hérode mususu. Oyo azalaka na époque à Jésus akufaka après tant Yesu akobotama. Tant Yesu akobotama, ti tango ya kufa nde Yesu azongaka na Bethléem. Alors, roi Hérode, ou à une époque, Pierre, Jacques, Marc, Jean et tous ces gens-là. À une époque, Jean, ou akomaki Apocalypse. Alors, le roi Hérode, Yazalaki ennemi à évangile, ya Jésus. Yazalaki contre évangile, wana, Yalingaki yatika nemo kondi, abakondi. Yalingaki yazalande na place, wana ba adoraka, bakumisaka nde ye. Alléluia. Alors bien aimé le Seigneur, le roi Hérode a commis à maltraiter et tonga na nzambe. Na kati ko maltraiter et tonga na nzambe a ko kanga notre bien-aimé Jacques ndeko ya Jean et puis a ko bomaye na nzela mbeli. Après ça va ko bomaye ete ezalaki malamu na misu ne ko sala yango pe liboso ya ba juif. Alors bien aimé le Seigneur a ko kanga lisusu Pierre. Tanga kangi apôtre Pierre a tie na kati ya boloko. Na kati ya boloko akangaki Pierre pendant temps ya Pâques. Solo ba juif pendant temps ya Pâques, mutako sala musala te, mutako sala eloko moko te, exactement bazalaka ba consacrer yango dans la présence de Dieu. Et c'est pendant ce moment que nous sommes en train de remarquer que il n'y a pas eu moyen que ba boma l'apôtre Pierre, parce que l'apôtre Pierre devait être lapidé, devait être donc ba boma liboso ya batu nyonso. Mais et ça m'a quitté pourquoi n'attend la peau bazalaki nata ya Pâques. Alors et ça qui faut bomba apôtre Pierre na kati ya boloko jusqu'à ce que bakoye bako ko lekisa période ya Pâques nde bakoye bako boma l'apôtre Pierre. Alors pendant tawana, si on comprend bien que Christ aussi apesaki l'apôtre Pierre prophétie que ya kokufa te, il faut amona ki mobange na ye. Alléluia. Ah, donc bisika na saka na kati ya vision de l'aigle, la vision de l'aigle. Pourquoi tant Christ apesaki l'apôtre Pierre prophétie to pe message to pe promesse wana, l'apôtre Pierre tantôt na kwa na bosa na yango. Tant bakangi po atikaki na quelque chose pour lapider abomaye, il est déjà comme qui désespéré. Parce que quand l'ange aye koya na kati ya prison, akutaki nde apôtre Pierre azalaki akola la bande ko intercéder te. C'est-à-dire que azalaki sans espoir. Pour kotanga écriti o borobona que attitude ya apôtre Pierre ezalaki attitude ya moto azalaki abattu. Bien aimé, na kati ya intercession pour ba ete, il y a beaucoup de gens quand tu pries, quand tu intercèdes, beaucoup baza ko interpréter vu un sens ya mabe. Bazo luka ete ba mona chute, ba mona malheur pour na yo. Bien aimé, na ba ete à chaque fois la prière tango so bondela, yeba ke na sima nango eyaka na ba retour, na sima nango eyaka na ba insulte, na sima nango eyaka na ko minimiser, na sima nango eyaka na combat spirituel ou etele marassu ya makasi. Après cette tempête là, yeba ke nzamba ko couronner de joie et de victoire et de bénédiction. Parce que je sais que c'est Dieu à cause ça raté. Alléluia. Donc l'apôtre Pierre azalaki déstabilisé total.
kota ntango batie na kati ya prison ndenge azalaki enfermé na bachaîne de deux aza kolala na bagarde na kati ya prison na misusu mpe libanda ya selile oyo azalaki. Mais ntango apôtre Pierre akotaki na prison eza basé na verset 5 oyo nde simbi prière à pokwa lelo oyo nde simbi bachaîne de prêtre nous allons chaque mercredi na bapoko nyonso tokutanaka awa. Autant kati ya verset 5 basoloba ete ntango bazwaki l'apôtre Pierre malgré azalaki déjà abattu azalaki déjà comment je dirais-je azalaki déjà donc mutu moko amoni ke aza na makoki te aza na eloko te vine ekomi ya lambo vine ekufi ala lisongi ya mutu te mutu akotia loboko aza te amoni ke vine esuki. Alors tomoni ke na le verset 5 basoloba ete Pierre donc était gardé dans la prison. Pierre babomaki apôtre Pierre na kati ya boloko et l'église ne cessait d'adresser pour lui de prières à Dieu. Tango babombi Pierre na kati ya boloko les jours akanga Pierre na kati ya boloko ti tango Pierre ava na kati ya boloko bien aimé babi l'église intercédait toujours. L'église va l'embêter pour adresser leurs paroles et pas ya Nzambe. Babi pona Pierre. Donc intercession tokoki kobondela pona requête ya mutu. Tokoki kobondela pona likambo ya mutu. Jusqu'à ce que tu reçois résultat nango. Tu reçois solution pour nango. Pour ça biblique. Et ma bête rebondela pour la mutu. Ce n'est pas mauvais. Ce n'est pas mauvais. Quand Dieu te pousse, quand tu es poussé avec cet amour, amour du prochain, ce n'est pas mauvais. Mais si tu n'as pas la conviction, ne le fais pas. Parce que Robert Talibakou. Mais quand tu as la conviction, il faut le faire. Parce que l'église, bandé pour intercéder, jusqu'à ce que, bamona loboko na Nzambe. Bien aimé, l'apôtre Pierre a bossé que Nzambe appelle ça qui est promesse. Il a oublié que Christ appelle ça qui est promesse. L'apôtre Pierre bandé constat Nzambe mais azalaki na kati ya vision. Té. Parce que soit azalaki na vision, pour aller alingaki se désespérer té. Alingaki kapiko. Yé donc ikutu na sentir nyonso de koyaki na se donc nyonso pour déjà abandonner qui na se. La parole de koma qui na se par terre. Yama moni bien aimé à chaque fois. Quand tu as un frère, tu as une sœur, tu as un père, tu as un papa, tu as une mère, une maman, au ebike au salaka suivi ponaye, au kuti aza natanda moko aza abattu, aza affaibli, aza kolemba na ko conseiller yo. Et tant que encadreur, surtout ba encadreur, olemba te ko bonde la pona brebis onzamba pesio, tant baza na problème. Même attaque encadré, te bino wa brebis. Hey, Erfi ma fille. Obed mon fils. Joël mon fils. Jésus mon fils. Pas Jésus de la Bible. Jésus, Nazar moi dans le groupe comme Jésus. Keditus. Kevin. Basé Belé. Mama Dada. Bino nyonso wana. Ainsi que Nazar ko insister. Tango bozana na papa na bino encadreur. Yako bon de la peau na bino. Tant qu'il n'y a pas un problème, vous aussi, vous devez prier pour lui. C'est ça l'intercession générale. Ce n'est pas seulement que nous sommes en train de prier pour vous. Vous aussi, vous pouvez aussi prier pour nous aussi. Alléluia. C'est très important. Bien aimé, Pierre Azalaki Mtouya église. Pierre Azalaki Motambousia église. Azalaki leader, mais Azalaki abattu. L'apôtre Pierre était abattu. À tel point qu'il n'avait plus la force. Mais quand l'église a appris cela, ils ont continué à intercéder pour lui. Babondela qui jusqu'à ce que Dieu avait répondu. Ils ont prié jusqu'à ce que Dieu avait mis sa main sur la vie de l'apôtre Pierre. Mais il faut toujours intercéder. Il faut toujours prier. Il faut toujours chercher Dieu. Quand tu as des combats, tu as des requêtes sur lesquelles Dieu t'a donné, oh mon akana aussi la réponse pour l'angote, il faut prier, you must pray for the other people. Eza makambo eza réel. Mosala nzambe tellement la poste na yo. Papa intercesseur tellement la poste na yo. Maman intercesseur tellement la poste na yo. Comment la ko intercéder pour la mikuma nzamba pesa yo. Elle me dit que l'église continue à intercéder, il continue de prier malgré que l'apôtre Pierre Kuna, l'ange akitaki na kati ya tonga na Nzambe, akiti pa yebi koyoka losambo, akendaki. Po ange abandaki no egosoma na kati ya église, po église na ko intercéder. Nde akesko ko accomplir, requête sa baro biske zalaki.
ake kobimisa l'apôtre Pierre. La Bible dit que tango ange akiti na kati ya prison, lumière ebetaki na kati ya boloko. Abimisi Pierre. Pierre tango azobima, azomongo lokola ndoto, azondimaka ateke azobima. Baby si etia sentir, zwa matota na mutu. Apôtre Pierre azobona ngo lokola ndoto. C'est-à-dire, yoko bondelaka, yoko intercédaka, yoko bandaka ko prier pour na bakaba to basusu, mais yebaka moko nzamba ko sala tato moko pour yebaka na oti. Et ça obligé te foyeba. C'est-à-dire que moment où nzamba ko sala, yote mtoko pressé ya sala. Yote mtoko suku moko tindika ye oko sekoué pour sala. Non. Tawane ko zate nzambe personnel. Parce que ça veut dire que tant l'apôtre Pierre, l'ange à côté de la prison de Bimisaye, l'apôtre Pierre a dit que c'est une imagination. Mais il a oublié que Nzamba Pesaka Bilaka. Où est ta promesse? Où est cette vision que Dieu t'avait parlé? Bien aimé, si Pierre elle dépendait pour le monde, si Pierre vivait pour le monde, moi je te dirais, toi tu ne vivras pas pour le monde. Alléluia. Parce que si je comprends bien que l'apôtre Pierre, il est mis sur la qui mokili, et mon qui Hérode, et mon qui garde, et mon qui va déconner les juifs, à mon qui est venu sous qui. Bien aimé, quand tu es en Jésus, quand tu as la promesse de Dieu, ta vie ne doit pas être soutenue, ta vie ne doit pas être fondée dans le monde. Alléluia. On vit que pour Jésus, on marche que pour Jésus, on le fait que pour Jésus. C'est celle qui peut te justifier. C'est celle qui peut te racheter. C'est la seule personne qui te connaît mieux que toi-même. Il y a un bouton de là. Pour la ndeko wala ça na problème. Oyebi ki akomi abati. Wa so mona ke stérilité ezo konzanda kunaye. Esprit wana kosaka mbongo kosaka mosala. Ministère ezo marché bien te. Toujours maladie, toujours mi-pépé, toujours humiliation. Yo le cause la makasi. Ngalo ko la makasi ya ko intercéder. To bon de la pola ba ndeko wana. Zamba relevé bango, atelemisa bango na butwa lelo. Zamba yo kisaba to bato o bazoluka ba mona échec na bango, ba yo kisaba soni. Alléluia. C'est très important bien aimé. Mais malgré que Pierre se sentait que avine suki wana, l'église ne dépendait pas au monde. L'église ne dépendait pas selon les rods. Là, il veut dire que ces jours-là, Bakenai Kosanga na katanda kwa Marie. Basala qui est longo, na katanda kwa Marie, pour na ko intercéder. Pourquoi? Yo tango za na likambu, otala muto à la gauche na ote, otala muto à la droite na ote, yo fixé mi se pas nzambe. Parce que si otali mi pandi, peut-être au marché te, au saisir promesse wana te. Okolenga otala ate miso batu okroko maliboso te otala ete musu ba koyeba kobuka kolebisa yo mais église etalaki yango te so bande ko prier na kola ngomba la Jérusalem mais mokolo ba tira ngomba Jérusalem ki koluka ndako ya Marie ba bondela po likamba zalaki nango soki batali ka batu ba ba avancer te ba senga ba kende koluka lié na bango o ba koluka ba intercéder nzambe jusqu'à ce que nzamba ko fongola porte à boloko apôtre Pierre abima. Alléluia. Et ensuite, tango l'apôtre Pierre, l'ange a bimisi na boloko, anima kita bimi na boloko, mais tango a commis na libanda à prison, na kati ya ville, bien aimé, l'apôtre Pierre a réalisé qu'il y a déjà libanda. Il a vu qu'il est déjà dehors. Et, bien ça n'est réel. Et, c'est le verset combien? C'est le verset, à partir du verset 9 à 11. On voit que l'apôtre Pierre a aucun mot qui a libanda. A andimate. Tango akebi sika bandeko ne bazalaki et sika libota nzambe sanga pour rebonde pour na kana ye bien aimé abeta porte obi keza et Pierre bayoki mongongo ne pas et pas ndeko rodé tango rodé ayoki mongongo na ye habite apôtre Pierre azongi habite alongwa yo yoza folo ali boma tala bien aimé tala niveau makambu tango nzamba kosala batuwana o bazosela malheur na o bakotika na kidiba. Mais ba o bazo compatir na yo tato ba ondima te ke nzamba sali ba mona ngo étrange po ezala ka étrange yango tozo bondela ozo ebisa nzambe bien aimé o kende ko intercéder yango kende ko prier o ebisa nzambe likola via ndeko yebi ke azali na kati ya kokangama na kati ya blocage na kati ya kolela
Tantôt azali pe souffrante na kati ya maladie. Na kati ya mikakatano. Mais premièrement, nalingi tobondela mpona baka bota maladie. Il y a ceux-là qui ont des tuberculoses démoniaques, TB, ya kibondoki. Ozomona ke muta mais la qui ça respecter même tana ya rendez-vous na docteur tana auto sana agenda ya kiss na wana mais mutu eloko za ko avancer na santé wana. Il y a plein de chrétiens qui vont souffrir de maladie wana. Il y a plein de chrétiens qui ont des sida mais asala pe kindumba te. Yemoro bisika zo ngwa ba pété. Il y a peu de chrétiens qui ont des maladies comme des maladies démoniaques, bamba subanjoko, maladie MPC. Yango tozo bondela, ozo kende ko telema, ozo kende ko chasser. Milimo nyonso maladie, ange nyonso maladie, ozo tourmenter ba na nzambe. Peu importe ta maladie, même ba impuissance nyonso. Yozo kende ko s'imposer contre yango. Yozo kende ko bondela. Na kombo la sumesia banda ko bondela. Banda ko benga na force non ce maladie. Na kata ndeko wana, na kata mama wana, na kata papa wana, ba esprit opération. Et là on keka à hôpital. Les maladies qui n'ont pas de justification. Qui n'ont pas et ça na canal moko elo mo texte que maladie oyo e banda ki wepe ko mabwe. Maladie moko donc ezo ba la sens na mtu côté mais ezo boma mutu. Yo zo benga na kata ndo na kata moto wana, ozo benga na kombo la sumesia. Bondela bisike zwamio na kombo la sumesia. Otumboli nzamba basakoli, otumboli nzamba basakoli, otumboli nzamba basakoli, nzambe nanga. Otumboli nzamba basakoli, yotumboli nzamba basakoli, otumboli nzamba basakoli, nzambe nanga. Yotumboli nzamba basakoli, yotumboli nzamba basakoli, yotumboli nzamba basakoli, onzambe nanga. Amina yo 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 yo, amina ye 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 ye, amina nzamba lola ye, amina nzamba bikamwa ye, amina nzamba bienvenue, amina nzamba kerene, amina nzamba Christelle, amina nzamba bikamwa ye, amina nzamba Teresa ye, amina nzamba mami ye, amina nzamba mado ye. Amina nzamba dele, amina nzamba ngaye, amina nzamba bikamwa ye, amina tokota bazamba, pona koluka nzambo yo, papa na bikamwa yeso yo, papa na bikamwa nzambo yo, mopesi lobiko e, mopesi ba solution, mobikisi batu na maladie, osalaka le koko kamwa e, papa na ngayo telema e, kolo tozo benga yo, kolo tozo luka yo, kolo tango ekoki ye, awana misa de repentance, kolo tozo luka yo, papa yaka yo sala ye, kolo kota bakambo yo, katina lo sambo oyo e, yonde papa na bana e, yonde papa na kembo e, papa na nga telema e, papa na nga sala e, papa na nga loba e, papa na nga pesa e, papa na nga telema, kolo nazo benga yo, kolo nazo luka yo, kolo tango ekoki ye, mungu na telemi lelo, papa ya kosala e, papa tozo benga yo, yonde nzamba bikamwa ye, yonde nzamba miracle e, kolo kita lelo yo, yonde makasi na nga e, yonde makasi na biso e, tango mungu na belemi, tango mungu na pusanye, papa na nga teleba e, papa na nga loba e, papa na nga sala e, papa na nga telema, talita kumindeko, talita kumindeko, elobi jene fie, yo telema lelo yo, kololobi kweza awa, katina biso lelo, yonde papa bikamwa ye, yonde nzamba bangomba ye, yonde nzamba wangomba ye, papa na nga telema, papa na nga tobengi yo, papa na nga sala ye, kolo tango ekoki ye, kolo ya koloba ye, kolo ya kofuta ye, papa
pesa lobiko katina malade oyo papa telemana yo kolo tozobe ngayo na maombe oyo na lo sambo oyo papa ya kosala kolo telebalelo yo kolo pesa bikamwa kolo sala ya mingi papa tango ekoki papa tango ekoki yaya nanga telema yaya nanga luba kolo nazobenga yo kolo nasengi bikamwa kolo nasengi guérison kolo kita lelo yo kolo telema na yo ata mongu na telemi ata batenga bitambwe pona koma te yawe pona simba te yawe papa na bengi yo lelo oh papa yo telema oh papa yo loba papa ya kosala papa ya kayo fungola bikuke ekangami papa kitisa pawa papa sopa mafuta kolo tozobenga yo kolo telema na yo kolo tango ekoki kolo yaka lelo yo kolo pesa lobiko kolo pesa guérison kolo tango ekoki yango tozobenga yo yakande yo sala yakande yo futa atana pokwa lelo yo tosengi tomona kolo bikamwa lelo kolo bikamwa lelo yo kolo telema na yo kolo yaka lelo yo kolo sopa mafuta kolo telema na yo kolo tobengi yo papa yonde papa bikolo kolo yaka lelo yo Zamba Jérémie 33 le verset 3 oh le bien invoque-moi yo kotali sabiso biloko siye batama oyo miswe monate oyo machoye yo kate yo lobyo kola kisai yo lobyo kotalisa kolo tozo benga yo kolo tozo luka yo kolo kota makambo yo papa pesa lobiko papa pesa lobiko kolo tozo benga yo kolo sarabika kolo telemana yo kolo telemana yo kolo tango ekoki kolo tango ekoki kolo tango ekoki amina nzamba basagoli amina nzamba bikamwa yo le oui et l'amen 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 kolo fongo la lelo kolo tomona bikamwa kolo tango ekoki kolo tozo benga yo kolo telemana yo kolo telemana yo kolo telemana yo kande ngoso bondela bongo belebe toke kota likambo oyo toyebisa nzambe akanisa bandeko oyo bakotaki baseve bazoluka mosala me mosala ezopesamela bango te mosala ezokoma kaka te basali effort bakoti CV basali effort baluki misala na bisika ebelebele kino lelo oyo babengaka bango te yebisa nzambe afungela bango baporte ete bazwa babenga bango barekrite bango na kati ya misala yebisa nzambe asemba loboko asimba mitema ya basuperviseur wana ya bachef wana po ete na kati ya mwa oyo babenga bandeko oyo bazwa misala tobonela nkombo na Yesu Mesia. Père de gloire, je vais jurer éternel Dieu. Le Dieu pouvoir, les Père de gloire, élève ta main puissante. Papa, quand tu m'as envoyé, oh, basala moussala, tes Père de gloire. Papa, basali pas la banque, ok, nous moussala, Père de gloire. C'est moi le bon qu'on para Père de gloire. C'est moi le bon qu'on maranata, Yahweh. Oh, Dieu va jurer. Yo paye ça, yo pouvoir, Yahweh. Yo simba mitema. Oh, basala dossier, oh, psychiatre qui va se séver, Yahweh. Babenga banga. Barekite banga. Nakata moussala, Yahweh. Yo simba mitema. Yo simba mitema. Ndongo simba ki motema, Yahweh. Ndongo simba ki motema, Yahweh. Ndongo simba ki motema, Yahweh. Motema, Yahweh. Ya le roi papa. Liboswa Esther, Yahweh. Kote apone lokola mulungani. Yo pe simba motema, Yahweh. Wana. Obazanga dossier, bandara. Obazwa misala, Yahweh. Qu'il soit ainsi par ta parole. Na kombo na Yesu Mesia. Na kombo na Yesu Mesia.
au nom de Jésus-Christ. Père de gloire, au salayango, tout Seigneur, c'est mon lobo qu'on a yo. Manifeste-toi, Père de gloire, yo fongo la Yahweh, yo pesa misala, yo fongo la Yahweh, yo fongo la Seigneur, baso bango la compagnie, wala mi ala malamu barawa, ensuite la qui tombe sur mon Père de gloire, barikite bango Yahweh, la salaire qui tombe, la condition qui tombe Yahweh, Yahweh fongo la porte Yahweh, na moi oh Yahweh, na moi oh na sanja oh papa, maman lobo qu'on a Yahweh, yo tele manayo, tout Seigneur lobo qu'on a oui Père de gloire, na combo na Yesu Messia, qui soit ainsi papa la combo na Yesu, yo ba ko sala yango, yo ba ko fongo na, ton numéro au pesi, ton numéro au koti, na combo na Yesu Messia. Bien bon, comment va intercéder? Kaka la même position, même attitude wana. Aujourd'hui sans Zambé, et ça va ne pas qui loterie, na kati ya ministère de la repentance, na misu baza pe libanda baza tellement ébélé. Nous allons prier pour notre voyage. Oui, sans Zambé, il y a des frères, nos sœurs, ou va bêti la loterie, ou va oser la visa, ou va oser la paix, soit programme ya voyage, que Nzambe a assisté bango. Vraiment, cas est un peu différent dans le wana. Ça va ta loterie, ça va ta déclaration, ça va ta invitation, ça va ta de la programme, quelqu'un qui a voyage, ça peut être mon mosusu, à de la bon à promettre que pour na la démarche à voyage. Donc, aux autres bondes là, na forme, na toutes les sortes de formes oyebeli pour na bakama voyage à ndeko oyo. O bazali boso na biso awa ete Nzambe asemba loboko afunga wanzela ya panzela ya voyage na habité tato bisika nza maomona bango ndeza bakana na bango yango wana nde bisika promesse bango elali yango wana yebisa kolo mesia asemba loboko na ye a mema bandeko wana bisika na terre promise na Kana bakota na Kana na bango basimba bamona accomplissement bilaka o ko mesel baki pona bango ata nzela loterie za lisumu te mabete ata nzela forme ya lisumu te isifika ke moto wana tous nzamba banga Nzambe akete ko miteka na mokila molili po akende kozwa nzela ko voyager mais lokola muta lokila normalité nyonso po aluka bima mais ba complication telemi yebisa Nzambe afongola porte à voyage pour bandeko oyo asimba loboko to bonde la kombo ya Messia na ko yebisa Nzambe afongola afongola efafata il a qu'ici ouvre-toi porte à voyage fongama efafata dikola ndaka aya dikola papa aya dikola mama aya abeta kiloteri père de gloire tala moi bengo liboso na biso yawe yo localisé yo sélectionné papa bakombo ndaka aya babima baganya ya loterie père de gloire bakombo la bango bima yawe yo localisé bango na kombo la Yesu Messia yo simba bango na kombo la Yesu Messia localise père de gloire localise l'air non père de gloire ba pays oyo bazana bakombo wana père de gloire yo sélectionné bango père de gloire na kombo la Yesu Messia efafata na nzela loterie pona bandeka aya pona papa aya pona mama aya yo fongola voyage yawe totatola tozwaki bareketa voyage yawe pona bato ya loterie yawe yo fongola yo salela banga na kombo la Yesu Messia papa ndeko oyo azwaki batindelaki invitation pona yeba kokende mais yayi des complications na nzela mbanga ete badokima mosusu eza na bloqué efafata yo fongola porte à voyage oyo yawe pona ndeko oyo nzela invitation yawe qui soit ainsi na kombo na Yesu Messia papa lisusu yawe na ekolela pana ya likola ndeko aya azwaki promesse asinyaki contrat ete po apesa ye mbanga po abima voyage akoma na pays oyo bilaka ezali mais ete mbongo ezokoma kaka te ya eu des complications bablocage ekoti bakaoki ekoti papa nokisa mbola papa mabele koma fertile yawe ebota mbuma yopesa makoki mpona bandeko oyo babima bavoyage na kombo la Yesu Messia
au nom de Jésus, Père de gloire. Yo fongola nzela voyage pour mandela oyo. Yo pesa bango bonsolo, yo pesa bango bakuta, yo pesa bango bambanga, oabe batambola, balongola kata bokangami. Yahweh na kombo na Yesu Messia. Moi je prie à toi, moi j'ai intercède à toi. Rabashinde le bosaya, na kombo na Yesu Messia, na senga assistance na yo, na sengi aide na yo, Nicolas Bandeko oyo. Jehovah Jireh, et Fafata, yo fongola, au nom de Jésus-Christ. Et Père de gloire, Nicolas Ndekonyonso, où c'est la programme, il y a voyage, peu importe un niveau, où il y a Zwami Yahweh, le coup la maman Oyo, le ministère de la repentance, Mone Klon Osire, Nalibota Naye, Nabanaye, Nabandeko Naye, Mona Subandeko Oya, Namboka Oya, Namibi Yahweh, le niveau comme un voyage Yahweh, yo assiste Banga, yo Fongola, yo Pesa Makoki, yo Bimisa Kibana Israël, Otambouisa Kibango, moyen na yamaka makoki na yamaka yo tambusaki Abraham na nzela mbongo papa ye Père de gloire yo kosala yango pe lisusu likola bandeko oya mpona voyage na bango Yawe yo fongolela bango nzela babima bakende Yawe bakoma bisika bilaka osalaki bango ezali na kombo na Yesu Mesia au nom de Jésus Christ e rabashata e rabashinde e rabanakana mainere bosaya rubabanakana mana e mandoro bosaya ikamandorobo papa semala bakana kona bandeka aya yokota makambo oya we na kombo na Yesu Mesia Père de gloire manifeste-toi Père de gloire sembalo boko na yo Père de gloire na senge pa na yo bikamo na yo salema na kombo na Yesu Mesia qui soit ainsi Yahweh Rabashanda qui soit ainsi Seigneur Dieu Sabaoth moi je te prie manalele pa na yo Père de gloire yo sembala boko na pona dossier aya pona papa aya pona mama oyo pona famille oya we mona bango na window ki Yahweh bazolela ete dossier komaki na point suka mais kasi bazobima te Père de gloire yo sembala boko Yahweh pour ete babimala mbaga aya bakende bamata Yahweh bona papa ona mboka Kongo na Kinshasa Yahweh abetaki loterie Père de gloire aosenga assistance na yo fongolele nzela voyage Yahweh na kombo na Yesu Mesia au nom de Jésus Christ na kombo na Yesu Mesia ngandenge ozobondela bien-aimé ozoyebisa Nzambe akende koassiste bandeko baza libanda mboka bala condition ya bien te babima mboka mipei na kioluka vi na mboka mosusu akomi na mboka bapaya badifficulté ya document azwa document te azovivre pa ya batu bacondition ya bien te kolala ya bien te kolia ya bien te ainsi que aza kose retrouver pe te akozala pa osala mais aza koarrive te na kozwaka mosusu na maboko ne en charge ovandaka libanda ebireta via libanda bonde ya Nzambe apesa bandeko ya makoki misusu bape na camp de refuge na bapoto wana na baturki wana na bairan wana na bachipre wana baza kuna ya nos frères nos africains baza kosouffrir baza na kati ya kolela mpo condition ya bien te Nzambe aassiste bango apesa bango makoki apesa bango baposition ainstalle bango to mpe apesa bango stabilité arestalle bango su bisika wana achange akotokamala bango aassiste bango tobonde na kombo na Yesu Mesia Père de gloire toye kosenge pa na Jehova Jireh Yawe yoyeba kotelema na yo papa na kombo na Yesu Mesia likolaka ya bandeko oyo mona ndeko oyo na pays ya Chypre komona ye Yawe condition de vie eza mpe malamu te Yawe yo assiste Yawe yo pesa bango position malamu Père de gloire mona papa oyo na mboka ya États-Unis Yawe mona mama oyo na mboka ya Canada Père de gloire bisika ya kovanda ezali ya malamu bien te papa baposition esimba te mambongo eza moke possibilité eza kovarie malamu te Père de gloire yo fongola banque financière Yawe yo installé Père de gloire installer la joie installer la possibilité na kati ya vie bandaka wana Père de gloire manifeste toi na kombo na Yesu Mesia papa nasengi pa na yo telema nasengi pa na yo loba Père de gloire nasengi assistance na yo nasengi aide na yo Père de gloire Père de gloire na pokwa lelo na sa 30e soirée topenu Yahweh yoyeba kotemba loboko na yo yoyeba kokota Père de gloire yolobi ete prier pour les uns pour les autres moi j'intercède et moi je prie Père de gloire élève ta main pesa bandeko stabilité pesa bango stabilité yo telema okota yo telema osimba yo telema ose manifeste
manifester. Eh papa na senge pa na yo. Yo tia provision. Yo paie sa ration. Yo tia provision. Na je bandeka oya. Et pas papa oya. Et pas maman oya. Longo la humiliation. Longo la vie à Sony oyo. Longo la vie à poto oya. Katika bandeka oya. Yo assisté bango. Yo paie sa bango ba condition ya malamo. Bisika ya kotia moto ya malamo. Bisika ya kovanda ya malamo. Yo fongola bango misala ya malamo ya we. We kosimba bango père de gloire. Pesa bango balele de mera kitoko ya we. Na kombo na su Messia. Na senge pendant qu'il soit ainsi. Yo ba kosala yango. Yo ba ko intervenir. Yo ba kotakala ndeko oyo. O bazali banda mboka. Ba souffrir na kata malili. Condition ya bien te. Kovanda ya bien te. Ko s'installer ya bien te. Papa yo assister bango. Yo se maloboko na yo. Na kombo na su Messia. Manifeste-toi. Qu'il soit ainsi. Pesa papa oyo, pesa mama oyo azangi dossier, azangi document na mboka azali. Moya sala mosala ezate, azali bloqué, pesa ba papier, pesa ba document, pesa ka identité, pesa ba papier oyo ezo bloqué, oyo ezo kangama. Quand ça ndeko azo souffrir na kata premier dossier ya papier, pesa papier, pesa dossier, yo pesa bango papier, pesa bango mokanda. Pour comme légal na kata pays bazali, na kata mboka bazali, pour ça moya ko survivre yawe, dossier wane wumeli, mokanda wane père de gloire, yo assister au fongola, tala papa na mboka Chicago, pesa mokanda, pesa papier, na kombo la Messia, qui soit ainsi père de gloire, na kombo la Messia. Telema na yo papa, yo sala mingi, na kombo la Messia, au nom puissant de Jésus, na kombo la Messia, au nom puissant de Jésus, na kombo la Messia. Okande ngozo bondela, ozebisa kolo Messia. Akende ko assister bandeko nyonso baza na préparation ya makambo ya mariage to pe ya libala. Baza na départ na ebandeli me baza na eloko te makoki ezali te. Ifisa nzambe a assister bango apesa bango ba moyen. Et puis a honorer bango a okisa bango soni te. Osobondela mpona ndeko oyebi aza na marche wana apesaki yo to invitation to esaki yo asengaki mpe faire part. Ifisa nzambe a assister bango atia loboko na kati na bango na kombo na insumisa tobondeli. Père de gloire la kombo na insumisia yawe to ekosenga epana yawe. Riba kotelema na lesu na pokwa lela. Riba kotelema likola viva ndaka oyo. Ba proposant oyo père de gloire. Oba bandi marche oyawe. Balingi ba s'engager. Lokola ndeko a mwasi. Na mobali na ye na mboka ya France. Et père de gloire. Assiste et père de gloire. Pesa bango ba possibilité. Dengo pesi e fiancé. Pesa bango ba koki yawe. Yakoba tina suka. Père de gloire. Assiste ndeko o na window ki yawe. Mona yawe. Na molonga ni na ye père de gloire. Na marche wa badi père de gloire. Pesa bango ba possibilité yawe. Oh père de gloire. Na kombo na Yesu Messia. Assistant de ko na Angola père de gloire na Luanda. Pesa bango possibilité. Pesa bango makoki père de gloire. Ba ko ba na suka ya marche wana. Ba ko isabate yawe. Pesa bango makasi. Ouvre des banques financières yawe. Longola ba barrière nyonso. Longola botutu. Longola kolela. Longola échec. Yo honorer bango. Yo sekisa bango. Couronner bango de joie. Na kombo na Yesu Messia qui soit ainsi. Na kombo na Yesu Messia qui soit ainsi. Na kombo na Yesu Messia. Rabashata Ramando Robosia Laka Masimando Raki Masete Amandura Kama Yama Himendele Bosaya na kombo na Yesu Messia papa na sengi pale bakosala yango kandengo bondeli bongo il y a beaucoup de requêtes tellement ébélé auto sango lelo te mais on prie avec le temps et to bondi la pona requête oyo to zebisa nzambe asemba loboko ne pona basali ya nzambe bosalele na kati ya vérité pe na kati ya bosolo même aussi ba Eli ba pona mina ye o ya pona ba bungi nzela nzamba donc ça bande le droit chemin nzamba assister bango apesa bango makasi apesa bango ba possibilité ya shimba bango a telemisa bango bisko alembaki apesa bango bazangi to wembi na combinaison Messia Père de gloire Adonai Yahweh tu es conseillé par notre Père de gloire na buitwa lelo poto mona qui était l'apôtre Pierre alembaki akisi makasi ya kobondela akotaki na kati ya bolemo na kati ya fatigue yawe po azalaki na makasi te yawe azalaki bloqué azalaki coincé mais l'église va intercéder pour lui parce que azalaki serviteur na ndeko sala na kati ya bosolo et Père de gloire se souvient pe kanisa baumbu na yo baserviteur na yo obosala na kati ya vérité baoleka kati ya difficulté belé na kati ya kozanga na bacouple misala ezali te Père de gloire misusu baza na possibilité te mosusu azosala mazomona
musala ngoza ko produit malamu te moya ko suivre zate ba côté musu humiliation au rendez-vous Père de gloire o Yahweh assister o Yahweh c'est moi loboko na yo o Yahweh premisa umbu na yo pesa bango bakoki sala bango ya kokamwa na senge pa na yo na pokwa lelo naza ko invoquer naza ko lele pa na Père de gloire yo telemisa umbu na yo yo pambola bango abondama yo pambola bango financièrement yo pesa bango makoki Yahweh yo telemisa o babungaki bazonga na kati ya pâturage na yo Père de gloire na kombo na Mesia yo relever ya wasalaka yo yo relever ba umbu no Père de gloire baba bungi nzela yo telemisa bango bazonga la présence na yo yo telemisa bango baya ko salela ya na kombo na Mesia manifeste-toi télémana osaba oti na sengi assistance na yo na kombo na Mesia qui soit ainsi parce que tu es Dieu quand ndenge ozobondela bien aimé oyebisa Nzambe akende ko assister le peuple de Dieu tous les chrétiens tous les fidèles o baza na kati ya tonga na Nzambe kola pesa makasi ya bomba batela o pe si babungi nzela Nzambe a tinda molimo ne lisusu ekende kotouche bango et ramener bango na droit chemin po baza na kati ya kobanga pe kotosa ye tobondi na kombo na Yesu Mesia yebisa Nzambe asala yango Père de gloire na kombo na Yesu Mesia tobelemi pa na Père de gloire namoni Yesu Mesia na ngomba Golgotha azoloba ete alobi Père aie pitié de yokela bango mawa po bayebi oyo baza kosala te e Yahweh yotelemisa ba amen na babungi banzela bamisu bakwai oyo baza na kati ya présence na yo pesa bango makasi ya kokoba kopersévérer na kati ya présence na yo Père de gloire renforcer bango puissamment Yahweh na kombo na Yesu Mesia que ta main puissant que ta main puissant que ta main puissant esimba babrebi na yo esimba peuple de Dieu esimba bana ya bakoyisama te babungisama te Yahweh na kombo na Yesu Mesia papa nasengi epa na yo oyo bakosala yango oyo bakotelema mpoza Nzambe ntango nyonso bakoki ezanga ndela mpe tosali yango na kombo na Yesu Mesia ozobisa Nzambe apambola ministère de la repentance apesa yango makoki ekende mosuki ekende liboso epuis abatela mpe visionnaire ya ministère oyo apambola mpe basali nyonso Nzambe bana na kati ya ministère oyo me Nzambe apesa vraiment apesa makoki oyo ezangi na kati ya commission na kati ya mosala oyo na kati ya ministère de la repentance po ete ekoba kokende mosika tosenga mpe makili ya Nzambe couvrir mpe ebomba mpe esala ya mingi kati na mosala oyo tobonde na kombo na Yesu Mesia Père de gloire naye kopambola ministère de la repentance Yahweh ntango ebandaka Yahweh na ebandeli Yahweh tozalaki na elike ateke tokokoma na biso tokomi oyo lelo Père de gloire maintenant oyo sali kati na mosala oyo Yahweh nous sommes reconnaissants pour cela Père de gloire une fois encore renouvelle encore ta bonté pesa makoki Yahweh telema na yo papa pambola œuvre oyo pambola visionnaire pambola nyonso oyo baza na kati ya mosala oyo na bana oyo pesa na kati ya mosala oyo Yahweh pesa makoki fongola misala pesa makoki po ete mosala ekende mosika ete mosala esenga mposa soutien makambo ebele Père de gloire sans aide nous allons côté Père de gloire na kombo na Yesu Mesia manifeste-toi pe bakosala yango na kombo na Yesu Mesia bikosala yango ozopambola komba nkolo otika libota na bandeko na yo avotika bango isa Nzambe abanda ko décharger yo abanda ko renforcer yo spirituellement peso makasi ya koleka abanda ko recouvrir yo na force na ye ete akanisa yo pe asala lo bolamu abosa te na nzela mosala ozosala kobondela mpona basusu mpe Nzambe asalela yo esika ya kokamwa epuis mpe kotika butu to mpe nio na maboko na Nzambe mpe libota no mpe bandeko na yo nyonso mpe na mokolo na maboko na nkolo Yesu Mesia tunaombe na kombo na Yesu Mesia et Père de gloire Adonai Père de gloire merci pour le moment oyo merci pour la temps oyo Yahweh obandaki na biso Yahweh yo bateli biso Yahweh yo komi biso na kati ya prière oyo Yahweh merci pour la makasi merci pour la force merci pour l'intelligence merci pour la vision merci pour la révélation Père de gloire décharger biso na kati ya pokwa lelo na tout est fardeau Oto Simba qui te maki na bouteille le Père de gloire merci pour qui le samba bouteille le Père de gloire
kanisa moko na moko aboni na kati ya losambo au Père de gloire oyo intercéder oyo a prier pour la ndeko azalaki na kati ya kobela na kati ya premier sonner ko déranger Père de gloire yo kanisa sala moto moko na moko bisiko bolamu kandi tobondeli pour na basusu yo pe sala biso ko kamwa yawe nous espérons à toi yo ndo ofuta biso yo ndo le bon père ndo boss na biso ndo patron na biso Père de gloire et na ko tika pe yawe butwa lelo pe journal lobi pe mabota na biso Père de gloire pe pongi otokola na butona sia beaucoup nos père de gloire yo batela biso mba biso yawe na kombo na sumisia pe na kotika programme ya vendredi na programme ya dimanche na sia beaucoup na programme ya mois omobimba na sia beaucoup nos père de gloire batela pe jinga na sima nos père de gloire qui sont ainsi par ta parole nous croyons que biko sala yango nous croyons que biko pouvoir nous croyons que biko batela ticket na butona lelo yo visiter moko na moko pambola mosala ke de mosika père de gloire pesa biso makasa koleka rempli biso na onction pe na puissance nos père de gloire to bungsa mate batela biso pesa na biso longo tikate de bonheur et la grâce etambo na moko na kombo na Messia yango lokwa libota moko o tobi ko bondela to na présence ya kolo tobi susu merci Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Amen. Amen. Kolo apambola biso to komi na suka intercession na biso apoko lelo to kutani jeudi et je m'excuse vendredi par la grâce de Dieu à 18h30. Ah, tu as déjà à temps avant 18h, tu as déjà pour nos bandes service des air to banda service à un plateau mais air ya babiso ba bandimi ils à 18h30 pour recevoir nos vidéos audio en direct. Tika kolo Messia pambola biso butu malamu kula za nabino na kombo na Messia. Amen. Bye bye.